Cher ami internet, na apesi bino mbote bisika bozali, boza bongo en direct ya Flair Monde HD ya Dembo Wemo, mwasi mandefu azalaka moko na Paris. Journal lelo vraiment eza 100% chronique musicale. Avec qui? Avec le prince, le fils du roi. Oyo abengami bongo na kombo ya Prince Bakali. Naza nde na plateau vraiment. Na osala intro mingi te po tosola na ye nde ebele. Donc voilà, nakokotisa déjà invité na nga na plateau, nazovanda déjà, nazopesa ye déjà. Bonsoir Bakali. Oui, bonsoir Dembo, bonsoir fidèles internautes, de partout dans le monde. C'est un grand plaisir d'être à côté na yo pour que tu décortiquer actualité musicale et puis actualité aussi. Oui, c'est un tolobela pour la préoccupation fidèles internautes. De partout dans le monde, naza prêt pour la question na yo, la réponse na pesa prête. Merci. Ok, merci déjà na ndenge yo répondre déjà na invitation na ngai. Merci ovanda nanga na plateau malgré binisa binisa nga trop, mais merci quand même, c'est la famille. Non, tenir rigueur mingi te. Bakali, ba fan na biso, ba téléspectateurs ya Flair Monde HD, ba linga ba yeba moi parcours no mukie kota na média ndenge nini. Oh, bon, osala okoma osala miso moi succès koleka ba musicien mosusu. Comprendre? Okoma osala succès, osalaka déjà succès koleka mosusu. Ba babetela biso tolo ba licencié na communication, ba licencié na IFASIC, hein, okoma koleka mwa ndambo ya bango na mwa, hein, mwa connaissance na mwa eloko moko boye ezala kati oyo dégage yo moyebi eloko dégage kati na yo. Donc tolinga mpe koyeba parcours na mwa mokie. Merci beaucoup pour la question wana, mais biso toza ba parvenant te, eza omoni art de parler. Tobotamaka nango, eza te que non apprenaki yango, to apprenama ebele na ndenge ba classe totanga, ba étude tosalaka. Mais Prince Bakali na monde ya presse aza parvenant te. Naza journaliste de formation, nasali école ya journalisme, nasali IFASIC, nasali Bel Campus, na ba collègue, na ba condisciple mpo natanga na bango bazali, bami na ngai bazali. Naza licencié na journalisme politique extérieur, nasali mpe formation ya animation culturelle. Parcours na nga mpona ko embrasser carrière ya mosala oyo tosala, nasalaki nanu na Agence Galaxy Media, AGM en sigle, pa ya un grand journaliste congolais aza spécialisé beaucoup plus na fiscalité et développement, monsieur Jérôme Sekana, c'est un ami. Il y a Jean-Marie Kassamba, ce sont des grands journalistes. Et puis j'ai été formé par M. Désiré Baer et Pene Papa, en tout cas paix son âme. Bah, Madame Rosette Mamba, nazala formé par na bango. Et puis bah, Didi Mafumbu, Mafambu, nazala formé par bah, grands journalistes, bah, comme on a Tangana, bah, tout basala IFASIC, bah, et puis bah, comme on a, ce sont des grands noms. Et puis, naya ozwa coopération ya presse en ligne, internet à l'époque, on a bah, 2013, pas vieux na ngai, Gilles Makaya, que je le salue certainement, bana Angola tout, bayebi komo na otanga. Gilles Makaya, c'est un Congolais vivant en Angola, et les célèbres, apesi mbote ebele, atiaki nga na branchement na diaspora moko au nom de Jula de Luxembourg. Abranchaki nga na ye parce qu'à l'époque Julia afungolisaki chaîne na ye, alai na besoin ya ba journaliste. Alors comme nautaki IFASIC et puis na bakoto nasalaki ba formation professionnelle wana, esengaki que non nasala mpe na internet, nameka yango. Namekaki yango na chaîne ya Jula de Luxembourg. Donc ça a commencé comme ça mpe ya Jula, nabandaki wana 2013 ti na yo ya bapoto na poto. Na travaille na bacongo à l'époque chaîne mo alendela ndosala, chaîne ya Diana Mole, nabosana soki komona yango parce que ça fait un bon temps. Ntango na longo wana na yo ya poto na poto pa Lamine Dovo, que je le salue aussi, mais ya motema ya mère Flossi, la belle des belles. Et na longo wana na ye Cleboa. Donc Cleboa eza nde place mpena oyo na se démarqué pour que mokili eyeba ngai. Mais ba chaîne mosusu wana, imagine toi, depuis 2013 ti ba 2018 nalai kaka na ba chaîne mosusu wana, nalai dans l'ombre, nalai na succès te. Nayebanaki peut-être na mwa connaissance na nga, nalai na connaissance, je faisais trop bien boulot na ngai, trop bien par rapport ya connaissance oyo mpe nalai nango. Parce que ezalaki mieux payé? Parce que nga chance na nga sikoyo nakutanaki nango na début. À l'époque na ndosala émission na ba grand déjà, nayamba Wazeko à l'époque avant nayebana, plus de trois fois, excusez, nayambi Wazekwa, nayambi Mami Lela à l'époque, nayambi Adolphe Dominguez, nayoyamba ba Werrason, nayoyamba à l'époque ba musicien mo ebele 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 ebele, sa konto ba musicien, ba groupe et tout, nayamba yamba bango à l'époque wana. Va bato mpena bayeba mpena Prince Bakaliki aza na gaz, aza na succès wana. Nazaka journaliste normal. Wana naza o na pancha te, o naza mwana roi, o naza boye te te te. Nalai na nga normal, Bakali kaka, Prince Bakali à l'époque. Banzela, pardon, na kati maloba te, Prince ezalaka ma kombo na yo to ezalaka nde kaka basurnommé o Prince? Prince eza kombo na nga. Ezala kombo na yo. Ah, ok, continue na. Prince eza kombo na nga. À l'époque banda obenga nga l'espoir de la presse. Ntango naosala boulot na nga, nasala émission na Wazekwa, place oyo mpena nakomai na confiance su ya mosala na nga makasi. Wazekwa, tosala émission, alobi na nga: "Très bien, osali mosala kitoko, baquestion bien recadré, en tout cas osali mosala no trop bien." À l'époque namoni ke moto mayele alobeli nga bongo, un grand artiste musicien congolais. Yango wana nakoma su na confiance ya mosala na nga makasi. Et à l'époque, c'était pas comme aujourd'hui. À l'époque yalai mamosu tobwaka bato, os'attendre retour, mais mamosu retour mpe eza te. À l'époque, badifficulté tomona na mosala oyo mingi, oyo baye mosala oyo lelo bamoni yango te. Biso omona mpasi, mamosu mpe obwakaka bato boye, oyebi agence te, oyebi couleur agence te. À l'époque nga nakuta bamatika songo dia bazala na basuccès, bamatika songo baa na basuccès na bango, ba Adams Luzolo bazala na basuccès na bango, ba Mike Lokamba bazalaki na basuccès na bango. Après, génération basuccès na nde eza biso toyaki, parce que bato moye bayeba biso te, parce que toalaki mpe na succès te. Mais bauta kobima école. Biso touti obima école, mais toza na succès te, parce que succès omona poto batala mwa mingimingi moto ayebani, moto aza na makambo. À l'époque, c'était comme ça. Omona maki no journaliste ake agence boyaki ozwa 2000, 3000 bal batindeli ye, oza mpo na fan moko balingaka ye, ou soit motu moko bomona maki no baodiscute mpona libanga lokola album ya musicien. Mais biso sikoyo, ntango toye, ezaki tozobundana nanu mpo osala kombo. Donc c'était un peu différent par rapport ya lelo. Lelo bachaîne yango mamo ebele, so osali ka actualité na yo, ose démarquer na yo par rapport à actualité na nde osaleli. Biso en tout cas tomona mwa mpasi mpena ya mosala oyo, tozwi mwa temps. Place oyo nde na yo bima eza na Cleboa. Ntango nabimi na Cleboa na poto, nakoma koyeba na mwa moke, mais gaz te, bato baoyeba yo oke mpe mosusu mwa agence boye, mwa 30 balle, mwa 20 balle. Mais ntango na ye poto na pardon, ntango na ye Cleboa, ntango na ye Cleboa nde place oyo mpena mokili eyebaki nga, place oyo nazwi gaz, na change mpe système ya kosalela baémission. Ah, ok. Voilà. Merci beaucoup. Donc voilà, pour le remerciement, bao basoutenir ngai, Toret Obedi Kanalil, Stella Ika, mwana papa Ika et Alino de Nazareth. Prince Bakali. Bogelanga Alino de Nazareth. Alino de Nazareth. Babi. Comme on a déjà sonné bien. Les créateurs du mal et du bien. Donc Alino du mal et du bien. De Nazareth. Alino de Voilà, quand au monde est déjà au monde. C'est Nazareth, on est déjà nom moko, eza comme mo eza biblique. Eza na kati ya Bible, c'est eza na ba bienfaisance. OK. Donc Patrick Pete Bilamba, on a besoin ayeba. Comment tu t'es retrouvé dans le polémique? Or yo utaki vraiment ya lora ba biso ba amateur te. Yo mo utaki vraiment ki batangi sur intro, développement, conclusion. Siko, comment tu t'es retrouvé dans kati ya polémique, en plus na bato peut-être baza na même pas 1% ya badiplôme oyo oza nango? Moi, j'adore la polémique, parce que polémique yango mpe esalaka motu. Polémique na nga nasalaka eza déloyauté, nasala polémique moko eza loyal, et puis na insultaka te, nakota vie privée te, nas'éternisaka beaucoup plus na département na ngai ya chronique musicale. Donc c'est-à-dire, quand je parle des artistes musiciens congolais, nakosala polémique, mais pas tout insultant bato. Naosala polémique mpo na bango. Nga so napesi devoir moko, obimisa na video moko oyo nga nafinga musicien, eza te. Nga afingaka te, nga asala critique oyo eza normal na déontologie journalistique, ça se permet osala critique. Alors nga na yo changer système ya kokotisa polémique wana, et puis ya kokóma mpe na penchant. Omoni, internet eza ndenge moko na batélévision na biso te oyo ya Kinshasa. Internet eza na système nango ndenge ekendelaka. Oyo nga nakutaki yango déjà bongo, oyo déjà baimposa polémique, eza neti ke no oloba nanga Prince Bakali, yo moto oye na makambo bapenchant ya kozala moto ya musicien boye tete. Ngam na banda yango te. À l'époque, bavie na biso Zacle, bavie na biso Joka, na pesi bango mbote ebele. Vie Zacle alai moto ya Werrason, vie Joka alai moto ya JB Mpiana. À l'époque wana nga na yo tozala bajournaliste te, oza comprendre? Alors lelo oyo ntango namoni dayaki nzela yango ezalaka boye, nga so nake boye mpo nazongisa bato bake boye, baya boye epa na nga, c'est pratiquement impossible. Naza nga moko na force wana te. Donc fo nakota, namikota mpe kaka na nzela oyo bato bake boye, mais nazosala yango autrement, oza comprendre? Naosala yango autrement. Différence ntango eza ke bango bakofinga, me nga na kofinga te. Naosala yango sans complexe, naosala yango avec vérité, parce que mosala na biso oyo esenga fo koloba vérité. Naocraindre eloko moko te mpona aloba vérité. Mpona musicien, nakozala complexe te, mais naorespecte ye, nakoprotege et puis nakoyeba valeur na ye. Donc c'est un peu ça, dans le sens là, voilà. Bosi bavideo mosusu nde banda osala, tomona ona nzoka nzoka azolongola bilamba na bapiscine, batusala nyonso topeke ezalaki kaka na cadre kaka ya Non, eza humour. Humour, ça se permet, ça se permet. Babiloko yo na part na yo na ndenge ya vie privée, ndenge kogêner yo te, ecréela mpe problème te, ye mpe ecréela problème te. Etikala ogérer nga te, pardon, etikala ogêner nga te, etikala ocréele nga mpe problème te. Nzoka mpe également non plus, etikala ogêner te, etikala ocréele problème te. So ecréela biso na ye problème de part et d'autre, tonga tocontinue na yango te. Ezaka juste système moko toimposaki, tomoni keno bato basepeli na yango. En tout cas, etikalaki bongo. Mais système wana ekoma mpe kokabola bato, e moko bozongani, e moko bobebani. Non, ben eza par rapport ya scène, eza par rapport ya scène. Eza babiloko mosusu toando bongisa mpena te, mais comme tomesana déjà, tokokabwana na biso. Mais ye so avandi, atala bia te wana bakali na. Nzela oyebisa biso scène oyo toyokaka déjà, Manique de John na Chris Njora nde bazala wana, bakofingana wana, tuna bainsanité wana. Yo kozala wana, Prince Bakali otelemi wana, ozoyoka nyonso, ezaka scène. Non, neti ya bango mibale na yango eza différent, eza différent. Yo wanda ozala kwa témoin oculaire. Te, ya bango mibale, otangi deya nkombo ya deux personnes différentes. Ngai naza na nkombo na ngai, bango baa na nkombo na bango, baa na façon bakumbela makambo bango mibale. Ngai na nzoka mpe eza na façon toanda kokumbela makambo biso mibale. Donc nakoki te komimélange ke comme bango balai bongo, ngai mpe nalai kaka bongo. Non, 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 non. Ngai na nzoka eza keno toza baami, aza grande sœur na nga, ngai na petit na ye. Tose familiarisa, tosalaki amitié, tokóma na bolingo moko boye oyo eza keno tokokabwana facilement te. Apesaka nga baconseil, nga mpe napesaki baconseil, toyokanaka et tout. Donc voilà, nga nakos'éterniser te na bapolémique maso ya biloko basala wana. Depuis nga nayeba na nzoka, yebisanga émission nini nga naleka na TV nasalela nzoka émission? Nasalela émission te. Mais bango mibale, depuis bayebana, oyebi bapropos oyo babimisaka na batv, oza comprendre. Mais nga natikala kosala yango te. Bato baconfondre Bakali peut-être oyo batala na TV te. Prince Bakali, c'est une personne bien instruite, c'est un homme bien pondéré éduqué. Bien éduqué, né dans une famille pas riche mais modeste. Et puis na ba éleva nga bien, natangi baétude na ngai pena, naza pena mwana pena ke non, chaque dimanche boye okenda pene kodi moke église. École de dimanche. Nga abotami pena na bafamille ya bongo, mwana ya papa na ye nga Barumbu, nga pena Barumbu, père aja Onatra, père aja Onatra, asala na Onatra, père afutama le 15, le 30 Otraco. À l'époque, bato bayebi histoire ya Onatra. Mwana oyo déjà abotami na Onatra na époque ya Mobutu, asouffrir te, ayebi nzala te, ayebi mpasi kolata te, parce qu'à l'époque Onatra eza basociété, eza baentreprise ya l'État. Biso sikoyo tobotami na époque wana oyo eza ke non, tobotami, tokuti Onatra ezalaka bien, le 15 bafuta bapapa, bacantine ezalaka, place boye nakozwa bavivre frais, boye nakozwa baration, boye nakozwa biloko, comment ovivre na nzala. Bien, nabotami sikoyo na famille ya bongo, papa déjà azalaka. Voilà, bien, nabotami na famille ya bongo, nabotami vraiment très bien éduqué. Yango namona finga bamise te. Tocomprendre déjà CV mpona mona moteka CV, tocomprendre CV. Parlons de polémique. Polémique, tobika polémique oyo ezalaki inattendu, oyo tokoki kos'attendre nango te. Lelo tomoni, nayebi te soki eza bafan nde baosala yango, mais polémique na camp ya Héritier na ya Ferre Gola, les deux frères là. Nga mpena, franchement, eza pratiquement inconcevable pour ke nameka un peu komikotisa makasi makasi na polémique wana. Ba Edo Flash Prod ayebi makambo na olobela. Edo Flash Prod, napesa bambote ebele. Ngai naala na Héritier, bato bayebi histoire ya Prince Bakali. Omoni wa tomoni Bakali, Ferre na Héritier baza bafrère, babeta na Wenge. Sur le plan ya Wenge. Bayemba ensemble. Siko polémique na bango mibale, nga na kokotela ngo mpona problème nini? Nani intérêt okota polémique wana? Te, mais ndenge ozomona, oza mpe te, naza d'accord nango te. Oza na vie na moko. Te, na avis nanga eza kaka non, baza bafrère, les linges sales se lavent en famille. Na besoin na mikotisa mpena na makambo ya polémique wana te. Nga na kopermettre jamais Wata na Ferre basala polémique na bango. Donc, mais opermettre ya Fally na Ferre? Na opermettre yango. Yo ozala wa, yo tozala Gaulois. Naza défenseur ya babonne valeur. Ya babonne valeur. Naza ni Gaulois ni warrior. So Fally azalaka babonne valeur te? Te, nga nabika naza défenseur ya babonne valeur. Kasi natuni kasi te. Po dernièrement namonaki auta kosurnomme bino komo moko boye, bachariot, so bacharo, so bachariot. Abayiki eza biso, so efali alobaki mpendaki eza biso. Oconfirme ngai yango, alobaki eza biso. Baloba eza bino, bane balobelaka ye. Ngai nalobela Fally? Mais oui. Kolobela neti nde? Non, kolobela na sens péjoratif, kolobela na sens positif te, ke o ya ndenge otendaka bapropos neti ya Ferre, nde tomonaki baémission mosusu, ndenge ozosala yango, ozomona ke ozopesa avantage mingi na Ferre Gola. Mais naza obligé mpe kaka ya kolobela kaka Fally te. Artiste na Congo eza kaka Fally te. Nga alobela Fally te, nga penchant na nga ezala Fally te. Nga nala hypocrite te. Nga nalobela Fally te, na défendaka bavaleur ya Fally te. Non, tozala clair, po nakoleka na TV na yo te, na plateau na yo, nazala hypocrite ya olobaki non, nga nalobela Fally, na défenda afa te, te te. Nga défenda Fally te, nga défenda Koffi, Ferre, Héritier, Innoss'B, Bina Filé, Ibraton Piana, Déplique et tant d'autres, basele scram, tu vois un peu. Mais Fally na défendaka ye te, parce que aza mpe na bato na ye oyo badefendaka ye. De biso nyonso tu tokosaka bato Fally te. Fally aza na bachroniqueur oyo biso toyebi, oyo yo mpe oyebi, na bato baotala biso bayebi. To voilà, ma mosusu. Mais on dirait azozwa mpe na bato mosusu na camp na bino ti. Neti bato banani azwi na camp na biso? Tomoni omona o nani, Prince. Prince nani? Omonaka nani? Ben, Prince oyo aza na Kinshasa, bongo na continue. Prince oyo aza na Kinshasa? Oui. Nayebi Prince mosusu aza na Kinshasa te. Oyebi te? Te, nayebi Prince oyo aza na Kinshasa te. Prince na Prince, non, komona ezalaka Prince. Bongo nayebi bo Charlie Makadam. Obenge de ya Charlie, ozobakisa so Prince nde. Ntango obengi nga Prince, obakisi so Prince Samuel? Non. Obengaka Prince. Bon, wana olingo mboyenga. Sikoyo nalobi te, nalobi ye azalaki bon, abandaki kodéfendre Ferre, mais lelo akomi olia akende na kimia, akomi koloba mabe, en fait koloba mabe. Je pense que Dembo, je pense que eza kohonorer te na mosala oyo tosalaka. Eza mosala lokumu. Omoni, bato baotala biso baza bazoba te. Faut pas kozala hypocrite na vie, tu vois un peu? Faut pas kozala hypocrite na vie. Eza na makambo mosusu na vie, ntango opesa deya position, kolinga te lelo oza awa, lobi oza awa. Mpona personnalité, mpona carrière na yo, franchement eza kohonorer te. Nga nde bato bayebeli nga Prince Bakali. Lelo oyo nazalaka na Koffi Olomide, que je le salue certainement. Nazalaka na Héritier. Okoma un pied dedans, un pied dehors. Nani un pied dedans et puis dehors? Nga mpona ke wapi? Nayebi te, oya de ya poto. Non, mais moi ça me va, naya de ya poto. Moi ça me va de rester avec Koffi Olomide, de rester avec Héritier, Ferre et tant d'autres. Moi franchement ça me va, edérange nga ata moke te. Omoni te, na majorité bamusicien na alabi na bango. Werrason vie na ngai, napesi Papi Kakol se bono ya machine, mbote ebele. Nala na babina file, nala ba Ibraton Piana, nala badéplique, comprendre, nala na bango. Parce que moi, pour moi, ça me va. Basele Scram, ça me va. Didier Lacoste. Asaini. Te, mais otangi tobi ozala na bavie na yo bien. Des fois mpe ka yazala. Te, il faut te. Oza libre nga naosalaka liste ndenge. Nasolana na ye te, nazala mpe na ye te. Na kozala te. Ana problème na nga te, nga mpe na problème na ye te. Donc non, okure eleka te en fait. Te, nan te, nan te. Nga nalobela mambo bato nasola na bango mpo nazala à l'aise. Nasola na Fally te, Prince Bakali. Olobi? Nasola na Fally te. Nga nde toala ekolo moko. Nga nde toala ekolo moko. Mama na nga aza Ekonda, papa na nga Mongo. Be Fally azala Ekonda te. Aza ekolo nini? Aza Mochwa, aza Ekonda te. Ala Mochwa? Oui. Ah, nde balobaki aza Ekonda, aza Ekonda te. Te, aza Ekonda te, azalaka Mochwa. Fally? Ben oui. Fally aza Ekonda te, aza moto akiri. Nalobi aza Mochwa. Te, aza moto akiri, mpo nga moko amere nanga bakiri mai ndombe. Oyebi pourquoi bangala, so omoni mongala azoboya kimochwa, oyebi pourquoi baboyaka ekolo wana? Kimochwa eza baesclave, nayebi wana. Ngai na mongala, nayebi bacwa baza baesclave na biso. Bacwa bala soni soni, bacwa bala na sola nzoto. Nayebi bacwa bien, bala na sola nzoto. Baza baesclave na biso, bala kitoko, basi kitoko, basi na bango bala suka na kitoko, akosakana te. Mais bala na mwa solo mo boye ya nzoto. Un vrai mucwa, soki moto afingi moto mucwa, yoka moto wana so aza na sola nzoto, seka aza mucwa. Et puis bayoka so amoni mpena ekolo na biso, omona ayoki mwa soni, parce que kuna kote na mai ndombe, towana basengele, towana bakundo, towana baekonda, towana bacwa wana bazali. Et puis bekolo eza ebele, tu vois un peu? Mais ndenge ozo apprendre nga lelo ke Fally ala mocwa, nga nayebaka kaka ke Fally ala Ekonda. Ngai nayebi te ke Alamuchwa, ozomona, nayebi yango te, mpo côté maîtrise ya makambo wana, nga côté géographie nala makasi, côté géographie, histoire ya baprovince. En tout cas, côté wana nala pena, nasala pena effort ya komaîtriser province na nga, surtout Équateur na Mai Ndombe. Nayebi yango akosakana te. Mai Ndombe, bakotisa yango na Bandundu parce que ezalaki baprovince oyo ezalaki frontalière, eza proche. Te, eza parce que ekutana mai ekutana na fleuve. Omoni Équateur na Bandundu. Équateur eza monene, eza pembeni, etalani, eza lokola Braza na Kinshasa. Babwaka mai na fleuve yango wana. Voilà, Braza na Kinshasa, Braza na Kinshasa etalani, eza proche, eza bacapitale oyo eza plus proche na monde, tu vois un peu. Alors Mai Ndombe na Équateur, oyebi ke na Mai Ndombe wana, kota bamboka na biso, okota Équateur makolo, bakenda yango na bavelo, bakenda yango. Donc toza mboka moko. Bandundu, selon géographie ya Bandundu, omona ke Bandundu, c'est pratiquement impossible bazala na forêt équatoriale. Mais ntango bazwaki Mai Ndombe, bakoti yango na Bandundu, Bandundu akomaki na forêt équatoriale parce que grande partie ya Mai Ndombe baa na forêt équatoriale. Ozo comprendre de nayebi histoire malamu ya kosakana te, voilà. Te, bato bayebaka nde te. Naosola yango na yo mpo bato mosusu basala débat na bacomprendre ke débat na ezalaka bongo te. Bandundu na Mai Ndombe, ça n'a rien à voir. Kutu bazala province moko, ça n'a rien à voir, tellement Équateur ezalaki vaste. Mobutu akabola wana 1975, akoti partie, grande partie ya Mai Ndombe, akotisa wana Bandundu. Mais lelo oyo Bandundu azwa mai parce que azwa mai. Province moko eza très très Voilà, ezalaki très sec et puis baza mpe na baza na nini, baza na désert, baa na Désert. Bango mpe na désert parce que baa na forêt. Baza na problème mai. Sikoyo Mai Ndombe baa na forêt, baa na bois, baa na pétrole, baa na badiamant, ezaka na kati ya forêt wana. Sikoyo bois mpe eza parmi barichesse, tu vois. Donc nayebi mwa historique moke ya kosakana te. Mais du côté là, nga na Fally na problème na ye te. Fally, c'est un artiste musicien congolais. Eza ndenge akino nalobelaka ye te et puis naza mpe na carence ya kolobela ye te. Mais so asali likambo na ye ya bien en tant qu'artiste musicien congolais, pourquoi pas nalobela bolamu yango? Non, nakolobela so asali likambo ya bien. Abetaki Stade des Martyrs, asalaki plein, nalobaki bravo Fally, mais la musique n'était pas au rendez-vous. Voilà, nga na osukela Fally na bapoint wana kaka. Mais ke non, kodorlote nde bato mosusu basala, non, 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 moi je suis pas comme ça, non. Wana domaine na nga te. Mais na minute oyo nde tomona makambo ndenge ezokendele, parce que tomona makambo, on dirait Congo mobimba, on dirait Ferre Gola aye kodébloquer bamakambo ebele. Fally comme lora atika na paramètre mosusu. Omoni bajournaliste oyo peut-être akomaki koignore, oyo batélévision oyo akomaki neti kobloquer, bolekisa lisusu makambo na ngai te, na ndoleka lisusu te, lomo te. Akomi kosala effort mo boyanda korécupérer. Lelo oyo, soki Fally adécider abike te, Bakali, Prince Bakali, bon, ndeko na ngai, noko na ngai, na récupérer, ozonga vraiment na effectif lokola bavieux Ntiora, lokola bamanike, lokola bacharlie, ozonga okóma na lokola baalexi Weche, ozonga vraiment na nini wana, vraiment na rang, so mpo oya na rang na bango. Ye mo Fally ayebi mpe keno esimba te. Mpo ani esimba te? O Prince Bakali, nga naza l'insombamable, l'incorruptible. Esimba te. Wani. Naza riche te, naza pauvre te, je me sens très à l'aise na kwe na nga, mais esimba te. Esimba te pwani? Wana ozoloba bango, tika oloba bango kaka na orgueil parce que oza na poto to ndeni? Na orgueil? Tu penses que pendant tout ce temps au Prince Bakali aza Prince Bakali, nawaka balangage te ya olobaki non, Prince Bakali, yo faut changer langage, Prince Bakali, yo faut boye na boye, omona mpe makambo oyelo ya bien. Non, okanisi nayoka yango te. Nala na complexe eloko te. Prince Bakali, mpona biso eloko moko, bato baotala Prince Bakali baretenir yango ke Prince Bakali na enviaka te. Et puis nala na complexe ya eloko te. So oza na mutuka na yo, oza na ndako na yo, oza na babilamba no, mbongo na yo eza ya yo. Te, wana makambo mosusu. Te, yango wana oloba te. Sikoyo te, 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 yango wana olobela par rapport ya mama wana nde ozolobela na concept, olobelaka no baluka bazwa ngai mpo bato bazwi wana, voilà. Osilisa classe, non? Opassa 5 années na banc de l'école parce que bikende na sisi 5 années ya kijournalisme oyo lifutu yango fo ezala, il faut décrocher mosala. Siko mosala yango se présenter. Siko mosala se présenter, oyo naosala boye eza mosala te. Pourquoi naza Prince Bakali? Zela, oyambi nga Prince Bakali lelo oyo parce que naza Prince Bakali. Oyambi ngai Prince Bakali et non parce que nalobelaka Fally. Oyambi nga Prince Bakali parce que nalobelaka Kofi, nalobelaka Héritier, nalobelaka Ferre, Bainos, Babina File et tant d'autres. Yango wana oyambi nga. Non, baquestion na yo, baréponse na nga, kokotisa na bakombo te. Oyo ezaki no, nga na ala bongo te. Nga naza clair et puis naloba ngo sa complexe na bino. Na bi nga na Lacoste, totikala ovanda boye te, tosola, tobenganaka te. Koma na olobela mama na ye, balobela mama mutu fo na baprécision ya makambo na ye. So na président mama wana, vie na nga, noko Lias, vie na nga, nalobela mama nete nde nauta oyambe la fois passée, vie na nga. Ozo comprendre? Biso toa génération Wenge. Génération Wenge batrahisaka te. Génération Wenge eza génération moko consciente. Génération Wenge eza génération ya modernité. De temps na otanga makambo, eza bakombo na otanga, eza bato na maîtrise na bango. So tuninga par rapport ya bakombo ya bato wana, na oyebi so na bitala boye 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 boye, omonake no naza historien ya makambo na bango. Voilà, de moto na maîtrise ya mamne te, na olobela ngo mpe te. Bon, na mokuse, Bakali, prix no ezalaka combien? Na prix moko te, parce que na mutu mo afuta yanga te. Nasala yango. Avec mais te wana osala yango parce que c'est ton travail. Oza journaliste indépendant. Tu es d'accord avec moi? Ouais. Oza journaliste indépendant, mais soki moto alinga komisa ozala ya ye. Na ndima te. Na Kofi, na Wata, na Ferre, na Inosbi, na Baseleyo, Babina File, Baibraton Pia, na Badeplique, ça me va. Na posa na obakisama lisusu baWerrason, bavie na nga, baJB Mpia na bavie na nga. Otaki album, otoka album ya JB, tabwaka Prince Bakali, vie na nga. Soki oyebisanga neti nano ezaki etikala abakisama lisu na carrière na nga, neti nani? Bo misango basilika. Bona nani oyo wana tangela bakomo nano oyo moni. Nga atunika prix na o combien? Natangi bamusicien, siko bakisela banani wana beso bakisa na carrière? Bamusicien kaka ezaka wana oyo eza. Nga mpo na nga, ça me va. Neti nani omoni ke etikali ye? Mambili ya bele. Te, wana mare na ngai, napesi vie na ngai Gilles Vigile Ntsana, napesi le grand producteur le plus beau de la diaspora, napesi mbote ebele. Wana mare na ngai, okotisa mare na makambo ti. Tangela mpe oyo omoni ke non, atikali na carrière na nga, oyo nga na carence na ye, ke fo azala mpe na carrière na nga. Moi, ça me va, c'est moi qui te le dis, moi, ça me va. Ces artistes là on a cité bakomo na bango, pour moi, ça me va, franchement. Manda. Vie na nga, nkumu to oza na ye, vie na nga, okotela mambo te. Wana Wenge ti awenge mene. Bon, Fally ozwa ye te? Te, yo nga Fally te, te esimba te. Fally otikeli bango? Te, Fally aza na bato azalaka na bango, nga mpe fina aza na bato nazalaka na bango. Biso nyonso tozalaka Fally Fally te. Mais pourquoi? Tu sais, na observation moko nasalaka, neti bato nyonso tu balingaka bato tu bazala bata Fally de Kofi a mérité, neti Kofi a mérité te, aza mpe na bato. Azalaka da na mokili mobimba. Te, oyo tosola mama presse, ebi mama journalisme, ndenge eleka mama chronique musicale, neti Kofi a mérité te azala mpe na babakali, neti Wata a mérité te azala na babakali, baFerre ba mérité te bazala na babakali te, bazo mérité yango. Ndenge Fally a mérité azala na bachroniqueur oyo otangi bakombo wana, na bato mosusu azala na bango wana, botika ye, eza choix na ye azala na bango. Et ça, moi, je trouve ça normal. Comme moi, je trouve ça normal, trouver ça normal aussi pour moi oyo nazozala na bato natangi bakombo wana. Tu vois un peu? Trouver ça un peu normal, parce que moi, ça me dérange pas, je trouve ça normal ya kozala na bato nazala na bango. Bino mpe botrouve normal ndenge nazala na bato oyo wana, ngai nazala na bango. Voilà. Sikoyo na bato nyonso totangi wana, position na vraiment oma oyo eza ke bato wana bazala te, mais fo toyebi ke Bakali vraiment oyo awa vraiment ekolongwa te, ekose détaché te. Wana mokili eyebi yango déjà. So omoni mwana roi ye Prince Bakali, donc ata nakangi misu, so obeta lisolo ya Kofi na ndenge mabe, funa nalamuka, natala o mpena, nayebaka nana yango oloba ngo. Après nalekeli na émission, so nakangi mpe misu, namoni make no mutu moko olobela kombi Héritier Watanabe, des fois mona Bakala leka, oza comprendre? O Ferre Gola, omona mpe Bakali fo aza wana. Mama, nga nala trop fidèle, nala na nga caméléon te oyo bichange change oyo kaka de na trahisa, natikala otrahir te. Sikoyo lelo, bon, lelo par rapport à bakombo otangi, lelo oyo komona Alexis Wechi kofinga Werrason, parce que wana vraiment ezalaki bainsulte. Te, wana bapeti, wana bapeti na biso. De loin, même de près. Wana bapeti na biso baolinga liyebani. Bon, liyebani na sens wana, na dimension wana. C'est ça que je te dis, baoluka liyebani. Ntango aoluka liyebani, biso tosala yango bongo te. Je n'ai jamais insulté Fally. Po so natie Werrason wana vie nanga, bato ba wana vie na ye, mais natie bino kaka Fally nanu. Je n'ai jamais insulté Fally. Normal, analyse moko objective. Neti exemple, Fally abeti concert, mais musique n'était pas au top et la musique n'était pas au rendez-vous. Mais sur les plats pleins, Fally asalaki plein na ye. Oui, eza mabe te, eza insulte te. Na critique kaka côté point moko boye, mais point mosusu ezalaki mwa bien. Sikoyo bato balingaka fo naleka naloba mpenake 100 kitoko te, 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 te. Oza comprendre? Bato na ye baloba 100 kitoko, mais nga afuna ya na mwa critique, mais eza insulte te. Mais so otali bato ya côté na ye, ozo insulte mutu neti Werrason. Eyebi légende eza nini? Ono Werrason aza légende te, arrêtez. C'est Edo Flash bendela no. C'est kotanga te. Comment moto opasa na bas de l'école, osala baétude na yo, olobaki légende eza Werrason aza légende te? Légende eza moto aza na célébrité, moto asala succès, moto aza na succès, moto amarka époque. Tokotanga. Amarka bagénération. Ben oui, comment Wera aza légende te? Wera aza légende jusqu'à présent. Werrason reste légende ya musique congolaise. Et bon, na ndenge ya classement, tokomokende vraiment na suka émission. Déjà. Na ndenge ya baclassement wana, ndenge Wera ayaki, alobi ya ye, mais namonaki message ya Koffi Olomide vraiment ezalaki vraiment sage. Alakisi vraiment ki aza grand frère, aza papa. Alobaki nini? Hein? Message moko akomaki wana kaka par rapport ya banini. Ametenaki kaka ke Ferre Gola aza numéro 3 par rapport à bapropos ya bato nyonso tu nde balobaki. Mais sikoyo na yo, ndenge omonaki ba JB alobi, Wera alobi numéro 1, numéro 2, numéro 3, numéro 4, mpo na yo vraiment na ndenge ya classement eza ndeni? Bango omoni classement oyo, bango nyonso to basali bana maîtrise ya koleka nga na yo, bana maîtrise makasi ya koleka nga na yo. Omoni te, bamaintenir Ferre de part et d'autre, côté Wenge na côté Koffi, bamaintenir Ferre kaka na troisième position. Moi, pour moi, ça me va. De part et d'autre, motu mwana foti te. De part et d'autre, bango nyonso bana raison. En tant que journaliste, nga azalanga amateur, te, nga azalanga amateur. Yo, en tant que journaliste diplômé, question kaka moko: est ce que est-il vrai Ferre Gola azalaka dernier fils ya Wenge ou dernier frère ya Wenge 4x4? Non, Ferre abeta baconcert ya Côte d'Ivoire, Ferre abeta concert ya Mama Ngebi. Te, na bino ndenge ke azalaka mwana to azalaka leki na bango? Ntango déjà abeta concert d'ensemble na bakolo Wenge, comment oza mwana na bango? Un exemple, pardon, pas oza mwana na bango, mais comment oza mwana ya Werrason na Wenge Musica Maison Mère? Oza point na ndenge ya Maison Mère, akozala papa leki, parce que auta na Wera, ye na Wera bana capacité niveau moko te, mais bawera bazwa ye na orchestre na biso. Abonga déjà, abendi leki na biso ya mikili, asala makambo, abengi leki. Oza point na eleki, aloba te no ngam napesa ya makambo mwana eza nga na yaya te, mambe ezaki ya yaya, mais yaya abendi ngai. Donc Ferre aza père aleki, aza dernier fils ya Wenge. Wana eza sa dernier frère te, dernier fils. Dernier fils ya Wenge d'ensemble. Dernier fils ya Wenge, de Wenge d'ensemble, na sens wana, voilà. Ok, merci beaucoup, Prince Bakali, donc mon roi. Merci na ndenge vous répondre na plateau na biso ya Flair Monde HD. Na wabize na tano te mpona yebi voyager. Yo koma na osala no tour d'Europe, air moko Belgique, air moko Allemagne, air moko ba Suisse, air moko. Donc voilà, otambola. Côté to ndakuta na ba Edo Flash. Na ba Suisse. Otambola partout partout vraiment. Na wabize na temps na yo te. Un mot de la fin vraiment par rapport ya baactualité ndenge ezali, soki oza mpe na message ya kopesa baamateur oyo azofinga bamusicien, eloko nini koloba na bango? Edo Flash, bendela ngai vraiment. Bazoluka na bango poto, nayebi yango, nayebi Jacques nde etambolaka. Bakóma na bango poto, bomona changement ndenge ozala. Biso baprince Bakali, tozala na soif ya poto te. Mpo soki nala na soif ya poto, bonga bocomprendre langage na nga elingi échange na nga. Naza Prince Bakali oyo nasala baémission lelo to natikala toujours fidèle, oyo natikala toujours na même langage, même parole vis-à-vis ya bamusicien oyo nga na défendaka depuis Kin ti a na poto. Na odéfendre kaka bango parce que eza passion na nga mpe ya kodéfendre bango et puis ya koprotéger bango. Sans la culture, le pays n'aura pas à se développer harmonieusement. Et puis merci également na wana Dadi Lukombo, Dadi Lukombo, Efrata Mode na kati ya Lyon. Napesi mbote ebele, boutique Efrata Mode na kati ya Lyon, Dadi Lukombo. En tout cas, bon rétablissement, parce que ozwa mwa likama mo ekomelaki yo. En tout cas, yo oza ndeko na nga, oza famille. Dadi Lukombe, Frata Mode, parmi bato bayamba nga na Lyon, tu fais partir et puis tu restes le seul. Dadi Lukombe, Frata Mode. Et merci mingi aussi na Jean-Claude Mabanzo na kati ya. Ya Suisse wana, mbongo contre mbongo, il a dit, il a fait. Jean-Claude Mabanzo, mbongo contre mbongo. Ya Willy Musheni Koda Mboka, mama Emily Nzimba, ya Tus Pepele ya Mbetolo, ya Willy Pensene, napesi mbote ebele. Ya Bruno Lubika, mbongo ya propre, l'argent no sale, tozala na yo semaine prochaine à Paris. Et puis Dani Chandou, les Chinois congolais, bon séjour en Belgique, à Bruxelles. Dani Chandou, les Chinois congolais, napesi mbote affectueusement. Et puis mbote mingi mingi aussi également na Alidor Dior, la plus belle, la plus magnifique, Alidor Dior, napesi bambote ebele. British, napesi mbote ebele. Et puis Japonais Mwanzaka Songo, coiffeur international Japan, mbote ebele. Mais Junior Tchek Fou wana sikoyo côté mpena omeki omoni Junior Tchek Fou, le roi de France, Junior Tchek Fou, le roi de France, Junior Tchek Fou, très puissant. Merci Madison Square, Madison Square, merci beaucoup à toi. Maître Drapeau Blanc, Stomi Akafulek, et puis Basse Gare du Nord Mobimba, Ata Kale Kale ya mboka, champion Mabele, et puis Pomba Kefi, napesi Sirete, napesi Charo Makofi. Charo Makofi, maître Charo, et puis maître Mika Mongo, papa na Enoch, so na ye Château Rouge. Omona pena vie na ngai ya ba Mbutalombi. Wana vie na ngai ya ba chez Mbutalombi, vie na nga. Et puis mère na nga, sœur na nga, mère Lili Makaya, na kati ya Château Rouge wana sikoyo place nasukisaka na bandaka nanu na ki basket mokonda de continent. Dadi Mavungu Vungule, et puis Diesola London, agence ya Sir London City, Diesola London, merci na yo moko mpe Dembo mpona opportunité ya kopenser na nga tosala émission. Je pense que c'est pas la première, otinga très à l'aise na lobby avec tout mon cœur. Voilà, ce n'est qu'une partie remise. Ok, merci beaucoup. Merci la presse Bakali, merci vraiment parce que voilà, c'est la première fois. Mais Nassir, Egoya, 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 Egoya déjà. Merci à toi Edo, Edo Flash, donc derrière notre caméra. Tozaki bon na Edo Flash et montage Bozana Yemo Dembo Emo, la présentatrice du moment. Donc merci à tout le monde. Oba Lingara Dembo Emo, Torrent Obedi Kanalil, Alino de Nazareth, Patrick Pete, Bilamba, Adelar Menga, Babi Héros Million toujours. Wana pena wana vient nga Adelar Menga, héros million. Adelar Menga, l'homme capable, un homme tellement bien, extrêmement bon. Adelar Menga, héros million. Voilà, vient nga. Geni Wara Masamba, Bambote Sigo Zali, et joyeux anniversaire à ma grande sœur chérie Eliane Ochudi, Motemaya, Fernando Zanga Dakunya. Balobi, Hervé Mboma, Aboma Ballon, on est toujours ensemble et sans oublier Sarah Lifela, la grande H de Paris. Merci beaucoup à toi Edo Flash. Tokutali bongo mbala nsima. Merci beaucoup.